chance, mais conséquence wana et ko corriger peuple nzambe et ko corriger peuple congolais le loté, mais plus tard tu comprendre peuple comprendre que non o ils a livré o ils a faux autant sa chance et avant bataille la chance na yo ba pesa yo et c'est leur offrir quelque chose mettons ba koti na kati ya église ya reposo mona que non avant ba yamba yo ils na ba procédure songolo pakamboka na biso o comprendre que non to ya bakuluna et mati ba fazer baza et belé sokolandi source ya ba problème ba fazer wana ce sont des églises donc problème eza lelo na kati église ya Congo pas si église ya Congo eza nini toza fort na ba prophétie mais toza fort te na losambo Saki alingi atala émission ya kambangu info plus aïe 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 na cliquer na koti YouTube na tala info plus pona mona bansango ya miziki ya culture pea makambonya César kao info plus tala pe mona info plus. Bienvenue à très cher internaute, il y a www.infoplus.com, nouvelle formule. Ngawabino Mustafa Malembe. Nena Sarabino Kara Kenobo Mesana Nangai, Baebele déjà Babandi Pe Komesana Nangai, Nenga Tolobara Baromesana Nango, Komesana Kaka. Tout ça, Ramusalo et Zarapona ko informé, Bao Nyon Soyo, Balandarabiso, Babone fidèle Nabiso. Nakozanga te ko remercier bino vraiment talakaka mikolo belé tozo diffusité mais bozakaka toujours wana na kolandaka biso et puis na ba message na bino ya liboso nakozanga te ko remercier mon papa mon DG Lukman Moudingumba merci mon vieux Babi Mboli ya agence Badem Oversi au ezalaka na Belgique yango ezalaka soki au pesi biloko na yo to komisela na porta ndaku les boss René Mikobi agence Troika mon vieux Papi Picouch mon vieux na Suisse merci papa Norbert na Londres merci vraiment na makambo nyonso tozo solo la nzamba songa biso ekende liboso lelo yo tobeta masolo oyo bino nyonso o to biso nyonso toyebi ezoleka na mboka makamba prophétie prophétie lelo ils ont créé des problèmes, prophétie ils ont créé des divisions, prophétie ils ont kende au-delà il y a oh nous sommes biso tozo kanamboka lelo to ana mosala nzambe moko déjà les kapana biso prophète Jordan na yé to solola na matali prophétie na lobi mingi prophétie mais to kokota en détail na mama mosusu na yango na kopesa ye mbala moko mbote prophète Jordan. Ah bonjour papa ngai mbote. Bonne santé. Nangolo Nzambe Tozali. Nangolo Nzambe Tozali. Prophète Jordan, au lundi déjà vu via Sige Nabiso. Tout Bengio Lelo ont intervenu par rapport à Makambo et à prophétie. Étant que prophète, tout solo la prophétie. Lelo, ceux qui te le bito la prophétie. Prophétie zoboma lelo mboka. Prophétie to banana na ba famille. Lelo prophétie est comme qu'on diviser ba famille. Lelo prophétie et comme ko sala que ndeko nanga mo tozala ne bien ba pesier prophétie kenga naza peut-être ndoki ndeko wana lelo to bebani étant que prophète de Dieu est-ce que prophétie et ezalaka po ekabola batu to prophétie ezalaka po esangisa batu to banda bon. Merci beaucoup pour la parole, je crois que na pesi nzambe merci pour na kokutana oyo lelo sepele go kotala ngai eza vraiment lipamboli pe na pamboli bino pour na visite oyo merci et pour na thème kitoko oyo apprécier que toi exploitant lelo et la prophétie et le quoi liboso avant to bique la prophétie faut to comprendre prophétie ezanini et prophétie ezali langage exact de l'Éternel o nzambe aza kopesa epai na basali na ye pour ba transmettre yango epai na peuple na nzambe pour ba édifier libota ya nzambe mais ce que lobi tozo ndengo meki ko introduire na kati ya na question na yo
kolanda lelo nde na kati ya mboka na biso tozali lolenge oyo lisakoleza kopesama nde ezali kopesa pasi pesa kokabola pesa ko séparer. Mais moi je sais bien que la prophétie de Dieu est kabolagate, mais la prophétie de Dieu est ya kapona ko zongisa moto na nzela pe ko zongsa moto na pensée moko ya malam. Merci pour prophète Jordan. Lelo yo tozo kende na po sujet na la prophétie. Tout nana no lelo boye. L'église boye, l'église de quoi il y a prophète Jordan. Le nom de l'église la pierre angulaire. Ouais. La pierre angulaire. La pierre angulaire, prophète Jordan. Lelo yo prophétie bimi mon amour azandoki. Mon amour azandoki. Au lieu de garder bo sambela ye. Bo bandi nanu na ko yebisa ba parents na ye mon amour azandoki. De 1, de 2 kolongola odela ya wana bozina mwana na bobengani ye mwana wana lelo akomi délaissé akomi lo tozolo baloko aba shege pa nzambe bino na che bino po oza musali na nzambe bino basali ya nzambe balobi basali ya nzambe na tango akala ezalaki mboka ezobika na maloba ko utana basali ya nzambe mais lelo yo tout le monde a le contraire. Ma famille, mes parents, yoki maloba ya prophète, bazumon na ba bengani. Tant que moi na souffrir na balabala. Prophète Jordan, est-ce que bolamu ezo ya na église to makamama bezo komela ezo koma na église? Merci beaucoup. Je crois que tant que toza ko loba makambo oyo toza ko zonga mingi kolobela surtout citation toza ko mona lelo na mboka na biso. La Bible nous dit ceci que tout est révélé et condamné par la prière. Problème où les abisso basé dans mboka na biso, la prophétie échangeaka identité à moto, te ce qui moto a eu conscience na lisakol ba pesiete. Donc c'est-à-dire quoi? On peut prophétiser pour toi. Mon colmon na zo sabana mon lobby. Ezaki na moloko moko me solga moko loba magana mo mingi. Oh mutazana elaka akufakate, mutazana elaka akufakate. Mais moi je peux te dire que non tu peux avoir la promesse de Dieu pendant que s'impliquer aux yeux conscience noti à place et loko moko te ya o nzamba lobaki pona ko kufa pe osimbi yangote. Excusez, kozwa conscience na ndenge nini? Merci. Tant au lobby na lobby que Christ a lobby tout est révélé et condamné par la prière. Donc c'est-à-dire pendant que toza ko sakola, pendant que la prophétie est bimi, pour prophétie ana ekokisama, ezana ba principe ezali na kati ya prophétie. Pour le lot nzamba ko lobela biso ke mwana azana misala mabe. Est-ce que nzambe tanga lobby bongo procédure nini apesa ki po misala mabe na elongo. Donc problème ezali lelo na kati église ya Congo, pas si église ya Congo ezali nini. Toza fort na ba prophétie mais toza fort te na losambo. Si na kolo baza fort na ko sakola pour na ko diviser mais baza fort ya ko traiter ba citation on a te les loso ko tel na mboka na biso o comprendre que non to ya bakuluna et mati ba fazer baza ebele soko landi source ya ba problème ba fazer wana ce sont des églises. Parce que tant que l'église ko assumer rôle nangote ya ko la délivrance ba lembani ba bengani bango nde bata wana bana wana bazokoma bakuluna bana wana bakomi bazokoma ba shege tout ça à tel point que non mboka eza ko beba toujours parce que toujours ça la prophétie mais tout ça na manière ya ko délivrer et apporte pour la Bible la nature elle-même ne vous enseigne pas. C'est-à-dire tant que même na hôpital nous avons monté dans l'hôpital accueilli à sali examen. Tant à sali examen, c'est ça la prophétie. Maintenant, pour te motoana etanae échanger et c'est nul na motoana salanini alule kana traitement selon examen au basali la qui. Donc problème wanande nazo comprendre que na kati mboka na biso toza fort na ko sakola, baza fort na prophétie mais baza fort na ko délivrer. Baza fort na prophétie mais baza fort na ko délivrer. Prophète Jordan lelo yo lisakoli yango pe ezozwa ba ampleur rebelle lelo yo ebele na mboka na biso kaka poto lobela tozolobela biso ba congolais lelo na mboka na biso ezo sala soni par rapport ya makambo yo libande ezobeta mama mingi lelo yo prophétie komi na ebité so pas prophète Jordan zalaka moto avant hier pour ba sakolela yo il faut zwa carte ba enregistrer yo
il faut les cas au sala donc remplir critères mo boye pour les cas na prophétie. Est-ce que prophétie wana izaka rota na nzambe o ekomi il faut nakende na no boye ba pesa ngana no jeton faut ba salela ngani ni boye faut ba sala boye prophétie ya nzambe ezo senga biso to ba prophète o bazalaki tango tozo tanga bible ba prophète o bazalaki liboso babandeki que non avant à sakolela yo il faut o ezala moyen à quelque chose. Non, eza yangote parce que Christ a lobby tozui ofele toza ko pesa ofele et même tango ange aza ko kende ko kutana na Gédéon pona ko kende ko pesa ye ndingisa to pelisa ko likeye nde akokangola libota na ye yenda zo kangola Israël na maboka ba Madia. La Bible dit na juge Christ, la Bible dit ceci, ange avait dégagé ange a lobby nanu a lobby oyo ezalaki lokola lisakoli pona Gédéon et Gédéon de na part na ye aribisi ange a lobby po tenandi make yonde nzambo lobeli ngai ko déplacer te na kei na kende ko offrande comme ça na koya ko zonga na kokuto na katu esika. Donc ça dit quoi? L'offrande est loko ou bien ba procédé autour sala wana na kolobe komi ba organisation moko oyo ba église zo sala bien ba pasteur bazo ko sala pona ba intérêt na bango. Na éviter, moi je peux dire ceci, si ba ko enregistrer bateau, et ça juste pour na ordre tantôt maman moko boya qui avant dans la place pour les à la désordre là ça va mais quand le bas consomme ba fiche $5 pour mon un prophète faut au-delà à $5 $100 les ali ba preuve bon ba tout mususu ba benga biso ba lakisa biso pe ba carte ya quelque part mutu mo azobela ba kei na ye pour akuta na prophète ba sengi bango $200 ba sengi bango $100. Merci beaucoup wana na ko répondre que non baza ba commerçant parce que na tango tonde ko kola bande ko bisa biso ezaki na bato o bande ko talisa ba chance na banzela mais batan le nyonso bazala raté. Donc c'est-à-dire le kola bande ko talisa chance et avant batala yo chance na yo ba pesa yo et sengelo offrir quelque chose mais tant ba koti na kati ya église ya reposo mona que non avant ba yamba yo ezana ba procédure songolo pakala mais oyo aza envoyé ya nzambe biso na yebi lilakisi wana eza na esika moko te bakoko fonde ngai na yango na boyi action de grâce te na boyi dimite mais pona kokuta na mosel na nzambe na koloba na bi oui parce que tango Saoul azokende ko retrouver Anès ya tata na ye la Bible dit ceci offrande o nzambe o Saoul alingaki kokende ko pesa ezalaki te oyo bayebisaki ke sala boyi mais ye moko na kati na ye elongo na serviteur azaki na bango alobi na koko mona mosala na nzambe maboko pamba te. Donc ça dit makambo susu ezanini il faut conscience ya moto ye moko esala ke nazoko kende ko mona mosala na nzambe na koko kende pa mosala na nzambe maboko pamba te mais zate ke non eza na tarif pour na église moko eza quelque part na kotanga kombo te mais bango bazana baka. Donc quand par exemple la sorcellerie ils ont la montagne en haut bah c'est la délivrance sur moi dans la kindoki ce que ils ont quand même libala aux comme bala ils ont la délivrance dans ils ont ba poudre na bango ba te ka ba poudre na bango makamba ba chance mais conséquence wana et ko corriger peuple nzambe et ko corriger peuple congolais le loté mais plus tard tu comprendre peuple comprendre que non o ils a livré o ils a faux. Les lots prophétie ils ont mataka ka ba en plaire les lots prophétie to loba prophétie komiti na ko koloba kocha mokonza mboka maboko topé koloba na ko prophétiser pour na président de la République. Prophète Jordan étant que prophète to vandi karaboye muta prophétiser que non président de la République soka moninga été a kokufa. Prophète de Dieu ezapé possible. Prophète Jordan de Gonzawana, Lelo peut prophétiser, Ningwano les capé na média, Olo Bakeno, président de la République, premier ministre, to Tchaka na Kadrona, to Mutumoro Boye, autorité Moyamboka, ce qui a moninga été à Rokufa pour Azuta Makamonezo qui est malamote. Tamo yoga qui en vraiment et ça qui n'engeni. Merci et kokaki ko kotungisanga été parce que je sais bien que Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre et apôtre Paul Alobina Biso ne méprisez pas la prophétie et engagea qui mingi motozo qui prophétie et na koki ko zala te pona ko contredire mais
ezaye moto azwaki lisakoli tantôt azalaki na orientation o nini nzambe atindelaki. Et je peux dire ceci que par rapport ya ko transmettre message manière nde ekokai kozala tantôt na lolenge moko boye ya malamu te, mais la prophétie ça peut être oyo yango eloba mibongo parce que nzambe aza souverain. Lobaki na mosakoli Jérémie nzambe alobaki yango na mosakoli Joël plutôt que na tango suka ako ko nécessité bato nyonso pe akotia makabokati ya bato nyonso ko sakola de la part de l'Éternel. Donc c'est-à-dire la prophétie soki basali na nzambe la biso mboka bapesaki na balolenge wana biza bango bato bazwaki message mais manière nde tantôt ezalaki malamu te parce que président de la République aza moto moko aza lokola bato nyonso te. Et la prophétie nde tozoloba awa prophétie ya nzambe bapesaka yango na lolenge nyonso te papa Mustapha na lolenge nini na lobi eza na manière on peut être là dans l'église na zote ya nzambe Dieu peut me révéler quelque chose pour na ndeko moko aza songolo liboso na biso na lobi kete na bis ma sœur tellement likolo nzamba la kisinga boya la kisinga boy tu sais le lo ba recevoir ba prophétie mingi na ba église oyo songolo pakala lengo wana ayamba ngo bongo po ayo ka ba lo ba malamu po na ye. Mais je te dis tombola sœur moko ebise ke o sala ki ndumba nzamba lobi ba lobi il peut akokipe ko sala réaction moko asala lokola moto abudeli sakoli wana na mishabato. Souvent, ce que moni ba telemisa mutu na professeur ndengwana ezalaka ba professeur ma balo bakaka ya malamu yango même pas inangai nazana éthique moko na travailler na lisakoli na travailler lisakoli avec des normes et avec des sagesses on nzamba pesibiso to pesa lisakoli ya mutu vai que te. Parce que même dans l'église locale, ils ont bando qui bazali. Bongo soto lobi na kati église locale bando qui bazali. A combien plus forte raison sikoyo na mboka mobimba bando qui a nini ils ont l'esprit a nini ils ont circuler. Donc il y a d'autres choses tant que toujours ça kolango, yebaka que tant ba pesi prophétie et engageaka déjà esprit. Maintenant, nous avons l'esprit de l'Éternel, il y a aussi l'esprit du diable. Maintenant tant que toujours ko engager l'esprit en plein air bien exposé en ngwana toye bango malamu ke esprit il y a satana et il y a kakosa la réaction si que ce kuti muto na ba dégager ki prophétie azad dynamique te omoni kokisa ba bi omoni ba loba ke kokisa ma ki non et kokisa ma ki po manière au pesa ki prophétie ezala ki malamu te. Donc Christ a le but tout est révélé et condamné. Donc crois seulement biso toza awa to lobela makambo ngo to lobela ngo vraiment depuis 2016 nous avons menacé l'état de santé jusqu'à présent malamoté à cause ya makambu ya mboka oyo. Mais moi je te dis banda 2015 to senga ba audience tozo senga tozo lukaba to monana tozo ateme yango te ko poussenga na média na loba ke nzamba lobi na ngai lobi na ngai et je dis à Dieu que non ezana temps soki yo nzambo loba ki na biso to komisa makambo oyo okopesa opportunité pour to monana batu oyo to loba lisa ko lanza. Mais lelo penga pena bakisa mukie eza pena batu mususu ngande tinayebi mama moko boye ayebaka que non lelo yo président ozana ye la président de la République avant 5 ans atikala ko le kana médiaté atikala o lobate mais bato bayebi ye bato bazalaka na ye bayebi que avant 5 ans alobaka yango que na ane boye ba élection oyo ekozalaka na o tozo zelaka mutu akobima Nakasai. Okay. Allo baka yango. Mais atikala oleka nango na médiaté. Mais lelo yo prophète Jordan to moni yango to batubele ba lelo ba komi ko utiliser beaucoup plus médias. Quelque part ndongo lobby manière ya ko transmettre un message peut-être ezalaki malamoté. Est-ce que ndenge pe bato bazoloba? Est-ce que lelo e comité gara logo la prophétie avant tout les cas avant tout senga avant tout la prophétie il faut moi logo ebima et ça peut peut-être être koluka moyen mo ko s'enrichir mais ce qu'on a qui n'est pas président de la République. Merci beaucoup Eza vraiment pas si pour toujours le bazar na ebele lelo ba osala musala na nzambe pona ba intérêt na bango. Mais moi je sais une chose que biso toza ba eli nzambe toza ba envoyer nzambe. Tu sais plus tant na lobaka mingi en Israël
basali na nzambe bazalaki considéré parce que même ba autorité na temps Israël bande ko comprendre que basali na nzambe baza concentré. Tu sais lelo basali na nzambe na mboka na biso eza na mukie o baza concentré. Merci. Eza na mukie oyo bazwa kata temps ya oluka nzambe boya bondela nzambe. Mais na koyebisa yo okotambola ke okuta ba misusu na ba flat okuta bango na ba bakendaka baomela masanga, mais ce sont des serviteurs de Dieu. Okuta bango na ba makango ba vie moko boya malamu te. Et moi j'ai dit ceci, le diable aussi peut prophétiser. Naza ko tirer attention ya peuple congolais na tanto zali. Nabito ko solo la to loba. Tozana besoin ba aide. Oyo et kopesa biso makasi lisusu a côté ma pona kosala musala o. Le diable peut prophétiser. Et le diable tant diable azo prophétiser, diable amonaka koleka nzambe te me komona o nzamba tika tia moto. Parce que quand diable aye qu'on pousse en liboche nzambe abisi nzamba bike non, nzamba tuni abi ati pas vie mon serviteur Job, diable alobi na monier. Donc c'est-à-dire le diable savait na mboka wana muto banga nzambe koleka Job azate. Donc c'est-à-dire et c'est ngeli to yebelo komoko ngana lobaka boy je suis un prophète de Dieu mais la prophétie est bangi sangati. Et moi aussi comme je suis ici, j'aime pas la prophétie. Pourquoi yo mo prophète linga prophétie? J'aime la parole de Dieu mais j'aime pas la prophétie. Pourquoi? Parce que tu sais quoi? La prophétie oh, il y a don, la prophétie comme un don prophétique au Tozanango, ça criait de troubles Nathan Abisso Tozalelo. Ça divisait. Parce que, à Tatozolo Baboye, peuple congolais, le Kamusanga, Papa Mustafa, Ezake, à Tozoye, bisa congolais vérité. Congolais sont même ici le lot que babandi ko lianie ya o lianie. Je me suis rappelé ezaki na série moko boto tozo kaka tozo kola oki balobio ba chino so pe ba mindele baza ko luka mi serekete. Je me souviens tout rouge. Mais comment qui terrible. Marché grave. Mais comment qui na ba mi serekete ba sangana balobi to bima juste po bazolu ki sabiso. Donc congolais ne fait kaka ayo ka foot mboko akoyo kata to bando pekise. Ok, eza erreur. Tant que tu as bon, mini place bozo kende wana. Tala libulu ezali, baza eza de bisika bazo kende. Parce que kuna plus baza ko exploiter des bateaux. Donc prophétie a dans le lot na katamboka na biso eza ko exploiter bateau. Mais moi je sais que la prophétie par l'excellence, c'est la parole de Dieu. La parole de Dieu eza ko affermir biso pour na yokoti sa biso na robe de si. Or prophétie a dans ce que ça basé pesa eza collé na parole ya ngonde pesa moto vie. Prophète Jordan on continue mais lelo autant lelo bino pe bozo ya bozo bima et belé pe bazoloba baloba ka ndengo wana po yebanité yango zo telemela o wana yebe ako mata pe ako koma lokola bango et belé pe baloba ndengo wana prophète Jordan. Bon biso to bimi le loté hein. To bimi le loté so muta morning biso lo binde to bimi le lo biso to bimi le loté. Et ndeti ngai de ma part ngana bani makama nzambe le loté. Mon père aza pasteur, c'est mon père spirituel, mon père dans la foi, pasteur Ezara. Papa biologique nanga yo nande papa nanga molimo na pamboli epe elongo na maman Marisenga ma mère nzambe pambola bango to botami na kati ya bonzambe to koti la kati ya bonzambe. Donc nous sommes basés et fondés na enseignement et apôtre. Obi bato bazo sala makambo lolengi wana baza bato yo ba lié koli buku esantu te. Po moto yo atangi buku esantu akoki ko bikela makambo. Po ba pratique nyo ça na malelo na ba église eza ba pratique eza na kati ya Bible te. Yebisanga na église ba osala service ya kosukola bato. Yo kindo tangela nga ezaki na prophète nini akende kolongola mutu milimu mabe asukoli ye papa koleba. Jésus sokola ba apôtre ne makolo. Asukola ki bango ma bango ba okeo ba kisika ke kosukola makolo ba bikena to kosukola pendo so. Asukola kwa ndeti nga na vandi boye mama moko boye. Pe na yamba biloko wana na kote na mama na yezo sanga papa makamna za nango peuple congolais le lezanini. Dans na temps ya Israël bato bazaki azo kene komona mosana nzambe ayeba direction za wapi. Mais lelo muta oya na église nzambe aye déjà ye moko daza prophète.
amemi dia mafuta na ye mina na kantina ma ya bio papa na ye ma problème naza nango fo bosukolanga na tuna mama na mama tala na degré nzamba pambolio na nzoto o ya lipambolio nzamba pesio siko ngana kendo longolongo li bilamba liboso nanga pona sukola pona zoni po yo po zoni. Est-ce que quel genre ya ba délivrance oyo bien makambo oyo ezoleka na kati ya mboko yango naza koloba boye suwe pe demande na ngai ezalaka mingi na bakonzi ya mboka ngai lelo ne naza boye naza attaqué naza menacé état de santé na ngeza malamu te tokolobelango après nini na biso ozala na message moko okolancer pona yango toza kobeta sete na bakonzi ya mboka oyo ya biso na ndenge nini kobeta sete na bakonzi ya mboka sete za nini bato peut-être bino nyonso bozokende kaka mingi na bakonzi ya mboka oyo alobi ke no président okufa yo mpe sikoyo ozokoma ngani na nga sete na ngeza kaka mingi na bakonzi ya mboka papa Moustapha oyebi nini oyebi lelo na mboka tozali na benga ngo so na oloba na bana nga na lobi wana ba benga ngo ba prophétie mosusu eza na mboka ba prophétie intimidation. Moi je te dis franc pour neto oloba boye Christ a dit David a dit entre moi et la mort il n'y a qu'un pas. Moi je ne peux pas être paniqué pendant que ça pour nanga ke na okufa. Et surtout ceux qui n'ont dit que nazana inazana moko nazana ngana na communion na nzambe nanga et après cette vie encore la vie. Mais après cette vie ezana vie o eleki vie otozobika lelo. Mais na cause la paniquer pour ba ebisinga ke nazokufa. Non, prophétie oyo lelo eza prophétie eza koluka ko tungisa biso bien ko zang sa peuple congolais kimia eza ka surtout likambo kaka ya esprit de mort. Esprit de mort prophète Jordan tokende lisusu au-delà ya nani président fois arokufa izo kende kaka na sens wana. Président Okufa, Moussou Goudou a pété na président 48 heures, prophétie à 48 heures. Mais qu'il est l'autre comment, je ne sais pas, des semaines déjà passées. Des semaines déjà passées. Le président Okufa Karate, prophétie en Zambé Pekara, Yangon de Seigneur non. Des semaines, soit Kundika papa naïe, soit écouté, soit Kundi papa naïe, soit qui a nenga Rosara ne bimba papa nenga Kundango Karaboye, Lobinango. Tango de l'eau, excusez, tango de l'eau, tozo mona biloko ya bongo, tango bandimi, oyo baza averti bazo mona makambo ndengo wana, balanda kaka prophétie. Omoni makambo yango tozolo balelo, na kati ya mboka na biso eza na bato ebele, basala na nzambe ebele ba okende enfer. Tu sais quoi? Nzambe a une particularité oyo asalaka kati ya moto na moto. La manière dont Dieu a opéré avec Moïse, c'était pas la manière que Dieu avait opéré avec Josué. Même Josué azaki monanae. C'était pas la manière dont Dieu a utilisé même Samson. C'était pas la manière que Dieu a utilisé même donc Nzambe a utilisé Élie, na ndenge na ye Élisée na ndenge na ye. Mais le mingi ozo comprendre que non ngana lingi lokola papa Moustapha asala remissionné malamu ngapena ya kokota kaka réseaux sociaux pona kota kaka tika na costa na kota ngapena mandosala ba mission mena ebité alliance nini oyo zanango donc ça dit ebele lelo aza ko prophétiser na sentiment pour monaki ke ya prophétiser mais na ko ebisa yo ke ezana ebele ba kozala juger sévèrement na lolenge nini. Pour le avant de transmettre prophétie, il faut analyser. Pour mon toit, ça cité, on a le baboye. Et ça, c'est un ensemble belé, basa cité. C'est-à-dire quoi? Vie de prière, ils ont qui? Moi, on doit remarquer pas dans Nzambe ozalate, le diable peut utiliser. Il y a besoin de comprendre même en Israël, il y avait des prophètes comme Michée. Michée, quand Michée prophétisait, Michée a qui emporté dans mbongo te na vente. Tu sais le lot, les gens dans l'église ah wana mboko na biso papa Moustapha, baté ya kamate ya po maman wana za wana aza troisième bureau. Donc yo pasteur, on a droit de soutenir polygamie parce que maman wana soko meko beta makambo wana yo ko futanda goute. Donc il y a autant de choses dans ce pays. Tant que on a kobeta sete na bakonzamboka, tozo kendete kobeta sete te. Tozo na souci que biso génération tozo ya na sima, o to yelelo eza la génération moko et la dynamique na lolenge nini na zolobela. Donc c'est-à-dire ezala na ministère moko na mboka na biso o ekozala kaka uniquement pour na ko landela évolution ya ba église.
comment les églises ont fonctionné. Puis, batonga armée moko spirituel. Oyo bazana basel na nzambe baza permanent na mboko yo pona ko bondela pona tina mboka oyo. Mais prophète Jordan, koloba armée wana déjà belé déjà bosala ba collecte ezala keno to sambela pona mboka to monaka ba prière na ba nini na ba stade de martyr suka wapi. Pour déjà bo bandaka yango. Ba bandaka. Nazolo bapona yambio mosali na nzambe peut-être yobo yebi masolo wana bakota biso te po ezali kambo ezana ebele lelo ba sala tout bakenda balobi to sangana tu sais papa moi je sais un homme de Dieu abenganga na enseigner une église na ye mais arrivé dans son église na ko kuta apesa bana na église recommandation à jeune il y a 3 jours à sec et moi j'ai prêché dans son église nazo vana na ndako na ye. Mais dans l'église, il que papa est jeune, mais il n'y a papa dans Azolia. Azolia foufou. Jordan. Là, c'est différent. Il y a des gens dans ce pays, à quoi ils sont habillés que non, non, gêné pour nous, mais gêné. Nous prié pour nous, prié. Naningi te na. Wana eza susu ko banga, eza susu zo banga nzambe te. To eza cause la nini ko koma na niveau wana. Tika na ebisolo moko. Namboka na biso nzamba pamboli ba église ezebele mais basambeli bazate na ndenge nini Christ ye moko alobaki yango babengami bakozala ebele mais baponami bazamuki. Donc c'est à dire lelo na mboka na biso papa Mustapha na je te dis bato kosangana bake kosangana na stade par exemple basangani tantôt na tata febe na stade de martyrs pour na ko bondela tout ça mais bako bondela boni bapesi ba mbongo. Il y a un problème na biso ezaboui. Biso toza appelé te pona kolanda bakonzi. Moni lelo na biso loko kanga makambo. Soki bakonza mboka bakozwa kata makasi ya kofunga kwa minoko toloba. Lelo basana nzambe na mboka na biso baza considéré parce que les hommes de Dieu dans ces pays ce sont des mendiants. Des mendiants na ndenge nini. Donc c'est-à-dire toza ko courir derrière ba homme politique na ba intérêt financier. Nazwa o. Parce que prophète Jordan lelo soki lelo yo ndenge ozope sa message na yo boye mokonzi mo abengi yo boye a offrir yo prophète Jordan boya. Non boya te na boya point. Mais peut-être bango pe ekozala pe ke non balobaki pe nde to loba lisakoli kaka alobaki pe ba bengi ye. Yoka. Ya ebele to lobi bongo. Menga na zobi saboy. Tu sais tozana makambo belé. Papa Nangaï, on a tenu des émissions en 2016. Dieu m'avait parlé dans ce pays. Dans les cas d'émission, j'avais dit, Dieu m'a dit ceci. Élection exacte dans beaucoup. Là, quand on a pour caméra, paye ça tendance à s'acquitter. Mais Nzamba Talisinga, le président Azalaki en place. Azalaki na ngambo mususu ezaki na bato bandeko ko s'affronter contre les bazaki na ngambo mususu mais j'ai vu bato na balongwe na ngambo na ye ba ngambo mususu ba katisi ba ye na ngambo na ye. On a prophétisé et après mes émissions ba enlevangai mais tout na ngasko lelo tous ces gens là bandeko se comploter pour na ko enlever biso lelo bazana na plateforme moko oyo eza président de la République. Est-ce que yebisanga lelo netoza a naza kolobango na tenaka ba émission to sala ka ba émission na biso to tikali ko zwa 1 franc et outi atapa mokondi mokote na mboka. Donc nous sommes pas appelés pour na koya tantopo to landa mbongo bientôt ya boy non. Premièrement, faut total intérêt à Christ. Ce qui m'a pas moli biso. Les autres nous avons des problèmes, bah état de santé na biso za malamuté. Ce qui m'a yo qui passe à moté maqueté, je peux soutenir l'homme de Dieu, mon condiment quoi yo qui peut ça à soutenir mon Seigneur, pourquoi pas. Est-ce que moi je peux te dire sincèrement na vandia. Banananga bayebi, vendredi le 11 janvier, Dieu m'a interpellé pour le président de la République. Est-ce que dans les cas dans les biens on a télévision, dans les cas dans les biens. Mais ça mon Seigneur mo munene mboko ayambangai na kendaki na ebisi mesambi Dieu m'avait dit ça pour le président de la République. Nous sommes pas là, nous sommes pas là pour na cause la béni financièrement mais tous ato kokisana nous sala oyo nzamba zotinda biso. Donc il y a litomba to pia oza makasi zali to meka ko sala mosala na nzambe na sincérité, tous ala la souci ko sauver ba amanzam. Donc ça dit to zolo ba que non ba sala
armée moko na armée wana batala na nos générations te tu sais que le long mingi na mboka bat baotala kaka tokolo ba oui to benga tout ça boyebani te ba petit wana lelo yo ba petit wana nde toyoka kaka ndenge toyoka tous les gars to yambaka pe bato ebele yazana eloko nzambe te ba yebisa bino bongo kaka po ayebani na nde so ayebani makele wana aussi so ba peseka mo logo moko boye pour Jordan so ba peseka logo moko boye makele le message est changer direction. Papa Moustapha, tu sais bien que il y a des gens dans ce pays balala na banda kuna bangote balala bango mba wana ba center ba abandonner ba famille na bango pour prier pour ce pays. Mais bateau le lot benga ce sont des hommes considérés baza kozwa ba soutien ko uta par-ci par-là na ba mais ba se sacrifier kata mkiete bon. Tu sais oyo vent oyo ngai ko leka na mboko na mois de décembre il y avait des gens au ba abandonna ki ba famille na bango pour ba compte ba luka solution dans ce pays. Mes enfants bazali bazawana faut na bango o ya na église retourna ba yebisa yo tokozwa tamu ko msu tokoya ko interview na église totale culte tozali et le mot tozoni ngatolo baboye être serviteur de Dieu nazako interpeller ezalaba ene na biche ezalaba baninga tozala musala ezalaba sakoli tozana kati mboka oyo être serviteur de Dieu ezelo ko sakana ngote surtout nous les prophètes de Dieu dans ces pays tozana charge moko ya usakanate et nous sommes là lokola batunyo sauté. Quand ils ont qui n'avant moi qui pour la première dame ancienne maman Olive Lembe, j'avais mobilisé mes serviteurs. On a fait 3 jours de prière. Est-ce que tout n'a le lot awa? Nana yo comme surtout les 4 lobby que non, on a eu le temps de prier. Dieu nous a dit ça. Tous un message, tous se réunir avec les serviteurs, on a prié Dieu. Parce que nous les serviteurs de Dieu, tous a ba politiciens ti, tous a bateau ya majorité, té bateau opposition té. Nous sommes là pour tout le monde. Et l'ongwe naye, lelo oyo, je crois que excellence honorable Franck Diongo, aza témoin papa Nabiso, ayebi, Dieu m'a révélé pour lui, na prison à Makala. Et papa m'a réussi là-bas, tovandi naye, na nzamba tali singaboye, Dieu m'a dit de prier pour toi. Vraiment, s'il y a des hommes de Dieu, des autorités de ce pays, bakozala na moi etik pays ya komikitisa le lengwana, vraiment, mboka na biche kende malam. Papa Andima, on a prié pour lui et j'étais étonné na prison. Moi je m'attendais de partir de rentrer na zonga nga na boy à côté boko na poche na abimisi eloko moto ya pesi na boya na sengi était pour aza moto yo alobaka bo solo na sengi eloko te mais na propre volonté na et tant abimi na prison na reconnaissance nae a bengi ba mama nyoso ecclesia biso bakembe biso toza batu ya opposition te toza batu ya majorité. Donc on a prié pour autant de to bonde la kezana batu bazo c'est mais il y a des gens bazo zo ba mbongo mais ba bonde la na bango pété mais ça batu musone ba okanga ba tempête mais année otozali nazo bande la koloba Dieu veut éclater sa gloire na mboka oyo akup sala makambo ekotika la somme na mitu ya batu bakondima te ke tozana mboko wana pe prophète Jordan azo avancé déjà na prophétie pour na mboka tozo kende déjà na kochité avant okopesa nini message oyo mususu zalaki nango pona ko pesa bato nyoso ba Holanda yo prophète Jordan kala direction ya nation ezalaki beaucoup plus na basali na Nzambe. Avant président donc époque on a banani batunyo so ezaki avant basali kamo bamande ko consulter banani basali na Nzambe lelo prophète Jordan ndenge ozolo bake mboka na biso ekozala éclater nava moko boye prophète Jordan na ndenge mboka na biso zo kendele étant que prophète de Dieu ezo kene malamu tozo ke mabe to pe yo pe ozana message moko magyo utu ko lobana ozana message moko o ezali ko édifier bateau nyoso bazali banda ya mboka naba oyo balandaka biso awa bakoyi ko yeba ni lisakoli ko bimana munoko ya mosala na Nzambe. Vraiment merci et je crois que toza ko lobango vraiment na ko bombate Nzambe ayebi mboka oyo pe Nzambe ayebi mabele oyo eza mabele eponama na Nzambe et naza ko lobango lokola Esaïe lobi na Esaïe 62
Alors pour l'amour de Sion, je ne cesserai pas de prier à l'Éternel. Je ne cesserai pas de prier à l'Éternel. Nazakolo baboye. Si Dieu accepta biso to botama na mboka oyo ezanatina. Mboka na biso tozo traverser mi pepe moko peuple de Dieu tant moko to traverser eza tant to Seigneur to za la distraité. Eza na mo peuple moko eza prévu na mboka oyo e beta ya mabe ya makasi. Mais merci parce que nous avons fait ça qui vision, ça fait ça qui provision, parce que nous sommes déjà là, tous en a programme à prière, on avait évité déjà depuis le lundi avec toute l'équipe, tous au bon de l'ensemble. Donc, maintenant avec Dieu, mbokezo ke malam, nzambe azana contrôle à nyonso, yazako batela, pe azako kopesa biso pe ma bomoy. Tous senga toujours na nzambe wana apesa kimia, nazako loba boye. Naza kopesa vraiment ko interpeller ming papa Mustafa Basel na Nzambe. Tous à la ba diviserté. Mais tous à la bateau yo to ko réunir. Donc c'est-à-dire tu sais quoi même ba politicien lelo tendance à diviser za makasi à cause de ma prophétie. Pour ba ebisa que non ba moni kingani angatire poison et pesi distance. Mais message na biso esangisa ba congolais nyonso bazala apaiser. To comprendre langage nzambe zanini nzamba lingalo banini nzamba lingalo banini mukomona ndaki ndeko moko ya mwasa zopesa lisakoli pona président moko ya parti moko na kotanga kombote mais pendant zo dégager message na ko comprendre loko moko j'avais examiné selon ce que Dieu me disait nzamba zo bisanga lobi message azolo ba pona mokondio eza pona temps haute. Mais c'est ça, c'était un message de la part de Dieu. Mais Dieu m'avait dit, et un message à temps haute. J'ai dit même à mes enfants, on a dit, donc c'est-à-dire, tu peux avoir quelque chose, mais le Sengeli, oyeba, po, keba, nalobi, tant osa ko exposer prophétie, osa ko exposer nzambe pe esprit moko dans la prophétie. Ce qui est koki samité, yoko fingama, nzambe pe fingama. Mais effectivement, tant qu'il y a une élection, et ça qui n'a pas papa, vraiment, nous sommes là pour te comprendre, te expliquer tout temps ni tous ali, parce que tous en attendent. Ils en attendent, on attend où ils allaient. Donc, tous en attendent Lumumba, tous en attendent Kassavou, tous en attendent Mobutu, tous en attendent Kabila, tous en attendent Tozoko Kende. Ils en attendent messianique et Sengelia. Mais avec le temps, nous avons travaillé en abattant. Donc, c'est-à-dire, souffle de vie, nous serons là pour édifier le peuple de Dieu, pour nous sa peuple congolais makasi, ya kolembate. Donc, il y a un peuple congolais qui le sambonde et sa dimension pour le sambonde et sa solution. Tout bon de la makasi pour natina mboka, bavant ya makasi. Dieu m'avait donné un mois à prier, namboka mobimba. Malgré tout ce qui était en copanza en côté, Nzamba lo bagikaka. Zoara à 22h chaque jour au mois de juin. 22h à 23h, 1h du temps prière. Nanda kunayo. Moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Priez Dieu pour ce pays. Tout bon de la Nzambe makasi. Surtout biso na capitale awa. Diable azana projet moko makasi koleka. Yamabe makasi koleka. Mais Nzambe oya intentionnaka azala na contrôle nyos. Pour Jordan, tu as cité déjà ceux qui sont dans le bateau, qu'on remercier et qu'on a la banane. Mingi Nzambe. Nzambe pambolama, na pambolika Nzambe, na pesi merci pa Nzambe pour na combattre la moiseau, battre la biso. Pe na pesi merci na bana nyonso ya la pierre angulaire aussi kanazali lokola mokambi na ba serviteur nyonso. Mbote na bana nyonso ya la pierre angulaire. Bisika onaza lokola mokambi ba serviteur neso toza ko sala na bango nzamba pambola bango na PCP susu mbote na père dans la foi na ngai le pasteur Emile les Aragabio na komina Maluku elongo na mama Marisenga nzambe apambola bango na pamboli pe ecclesia ya assemblée des saints ya inkene kuna na Maluku sika papa aza ko sala musala nzambe vraiment aza na bino nazo pambola pe susu honorable oya biso papier mpiana nzamba pambola mingi mokonzi nzamba zala na yo apesa lisusu makambu ebele amemo lisusu bisika oyo aza kokanisa komema yo naza kopesa lisusu mbote na bakonzi ya mboka nyonso nzambe apambola bango apesa kimia na mboka oyo
asunga bino na musala obozo sala apesa bino susu makasi ya kokende lisusu liboso apesa susu mbote na mon pasteur que j'aime beaucoup, le pasteur Godem Poi. Il a vraiment nzamba pambola ye mingi na musala za kosala vraiment papa nzamba pambola yo. Nous sommes là toujours derrière vous pour nous soutenir bino na ba prière parce que guerre eza makasi mais nzambe azana ngambo na yo na bike elonga nzambe e ko échapper binote. Merci beaucoup. Merci ngape na aussi saboité sans kena remercier ba yangai wana zalaki prophète Jordan to banda ozoyer soki message moezali kalate vraiment bobando mona ye na chaîne YouTube na biso info plus à cause la peine un message moko akopé ça nako remercier nako ko suki sa te sana remercier na sima caméra ezali ndeko seni sasi wana mona palin malgré mon papa mon 2G Lugman Modengumba merci vraiment mon vieux Babi Mboli agence Badem Oversi le boss René Mikobi agence Troika ya Mustafa Kobange merci vraiment ya lobezate wana baloba ngote zalaka na ndenge mo assez mon vieux Pikouch papi Couch mon vieux vraiment merci vraiment na ba encouragement na yo papa Norbert na Londres mon oncle Eric Makiadi na Belgique ya joli mabeka mokonzaren Raphaël Boyenga Emmanuel Moussafou vraiment quoi les autres aussi ça maintenant kobo sanate bo s'abonner massivement n'info plus vraiment tozonga ndenge masolo ezalaka tout le monde a mikolo mezali koya na numéro mosusu bye Saki alingi atala émission ya kambangu info plus aïe na cliquer na koti YouTube na tala info plus pona mona bansango ya miziki ya culture pea makambo nyonso ezaleka info plus tala pe mona info plus otala